Neti ya vali ya baka Ego magamba sipona moto ya kotala yo Atako motema ebo yi séparation Okomona kaka ezali koyela yo Nakima wapyo Avina nga ekoma lokola monganga oyo ya kuexamine magambo Ya mabeto ya malambwe Yonzambo temwena nga yo Moninga zoge yeli yoteo Hoko ebao Kilona yangote Moninga zoge yeli yoteo Hoko ebango Mbazina yangote Baninga njoge suwa kaboyo Baninga njoge suwa kaboyo Mon mari Missam Ruth Asundola groupe, Asundola binoba musicien, il paraît que la conditionnel. Bon, nous avons des bandits, nous avons une vision. Ruth a une vision. Elle n'a pas voulu travailler avec vous. Yonzambo Oyanga gidiza motena yetumbelo kolona ngaye Badifye minene Nzambe nangaye Yonza Oyanga gabola mayi biteni mibale Bana isalele bakatisi nangambo Nzambe nangaye Oyanga beza bomoina oyo bazanga bomoye Nakizanga oya yo asala Nzambe nangaye nzamba misamwe Nandimela zamba badefye Misamwe ndimela kinzamba badefye Ngape nandimeli nzamba badefye Alvine ndimela nzamba badefye Ago yoga yo Ganga makasi ya sala bikamwe Ndimela nzamba badefye Yebisa ye azo yoga ye Oh yes yo nzamba bikamwe Ebindinga bandaka soka bandaka na chaussure on a pantalon mwana nda yebi voilà donc d'habiter Ruth ce qui d'habiter ligne à tout va quitter au fait donc d'habiter. Merci beaucoup Sandrine. Butu indi butu makambwe tongwa tani tongwa mindondo Bangunya batelemye balingi babebi sae Buto indi buto makambwe tongwe tani tongwa mindondo Bangunya batelemye balingi babebi sae Papa je ne sais pas pourquoi tu m'aimes comme ça Ngai nabelela kilisungi ya bato basali sanganga na zuite Nabeleli lisungi ya famille nga kaka zero Nani yazali sanga yoyo Odela ya ba force na ye na monite Obele yezunde ya salaka Odela ya ba force ba pense ya moto Yangonga na goma gola na ya pamba na vinanga yo Asalelanga minene Kaka yezue Eya nonanga yesu Eya nonanga yesu Eya nonanga yesu Eya nonanga itatoyo Il y a une vision na yendenga mone la makamuna voilà a trouvé que ma carte a beaucoup ani pour la travailler na binoté bon na éviter parce que lelo oyo na bi vision mususu pour ceux qui lelo olingi vraiment obima na identité na caché sur mari so moi muta bimi na caché sur mari à salongo à 100% bien 90% c'est ka uta ekona c'est ka uti na kati ya groupe passer au mari nalekisi tango na makambo mokilo yo litomba na zwi kaka déception parcours na ngai na sena moyo kolo ye moko kaka témoin na ngai yo na pezema na muna mabena mokilo yo natali molai ya makambo na mona oyo nakutani na ye c'est pas possible na mi porte garant natika la kaka na ye na moni oyo ekomi kaka suka na ngai yo botika nga na landa oya tuti motema na nga yesu
misura ngai moni makambo nanu emona te matoi na ngai yoki makambo ya somo nanyatindaki ngai nalanda nzela tata yo je ne suis pas tranquille il a troublé mon cœur Shalom bien-aimés dans le Seigneur, un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre chaîne La Voix Céleste. Nzela ya lola esika bonzambe ekita na loye mona malwa pe na misala bonzambe na bonzambe lola ezofuta simananto ya koloba ke nzamba boto koye lisusu wapi na masa zo biso un grand merci na bande ba soutenir musalo yo. Là je vois les pasteurs fait amis si à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich na filo mukoya motema bivence de homo depuis Londres pe na maman Gisèle Luke lo motema papa Emmanuel na Boston des frères papi Kongenda nzamba lola amono iskozola na biso bonzambe na bonzambe Yesu nde mosuki si bien aimé na émission le loto ya minan mini ya kosolo les ali bozo découvrir ye kalami bien aimé à venir il y a groupe ya Marie Misam et Andengeni bien aimé dans le Seigneur. Tout cela qui est émission la fois passée, je crois bien que c'était avec les frères immortels Kaniki. Bien très bien. À Wota Luanda, Mikolo Azana Kin bien aimé. Bo Yokaki, mais tout ça qui est émission à venir, il y a groupe ya Marie Misam. Groupe ya Marie Misam écoufité. Est-ce que les musiciens bazaka ensemble? Moi na Marie Misam, Ruth Misam. Pourquoi à Sundori groupe ya Marie Misam azo travailler sous na bango te mingi rosolo les ali bien aimés mais le lot na sepeli ba ko bete la biso porte eza eloko to solana immortel le lot moko ya ba musicien ya Marie Misam ayo kotala biso na La Voix Céleste o ki azawana. Shalom sœur Sandrine Kasongo. Bonne santé. Mutisa mova folo ba moi di police la biso bien makasi. Ngolo nzambe nyose tamula malamu. Nyose zo tamula malamu ma sœur. Je rappelle na bando bazo la biso ozali donc tu faisais partie na groupe ya Marie Misam. Oui. Au bandal ko yema na groupe ya Marie Misam. Ozali susté kuna. Nazali susté. Ozali susté. Ezana maso to rosolo ya moi mingi. Quand ça biso na kimoz bonzambe na moi loye mo esala biso bien. To ya. Te ya yo to ko tango sima. Ko za apprécier to yema na ya yo te. To yema banzem na place origine no place où te di ko esala biso bien makasi. Nalekisi tango na makambo mokilo yo. Litomba nazwi kaka déception. Parcours na ngai na sena moyo kolo ye moko kaka témoin na ngai yo na peze malamu na mabe na mokili yo natali molai ya makambo na mona oyo nakutani na ye c'est pas possible na mi porte garant natikala kaka na ye na moni oyo ekomi kaka suka na ngai yo botika nga na landa oya tuti motema na nga yesu misura ngai moni makambo nanu emona te matoi na ngai yoki makambo ya somo nanyatindaki ngai nalanda nzela tata yo je ne suis pas tranquille il a troublé mon cœur na maloba na ye ya malamu basusu bakolo bangana salela a je peux kozala mokolo moko na kokoma mpaka pe mobange liwa ekobetela nga porte basusu mpe balobaka mboka ngo ezalaka sur etem paradiso mbokelaka balaka biso mbokelaka nsima ya liwa na gogoma paradiso mboko ebimisaka miliki mpe mafuta ya nzoye mboka basanto omona wapi esomba bitumba na yo ekoma ya ye. Voilà, bonzambe na bonzambe Yesu nde mosuki si bien aimé dans le Seigneur. C'est Sandrine. Tango emze mo yo mo esali ondeni. Nayoki mawa. Saninga mawa na kanisa ebele. O kanisa ebele. Ouais. Le lot c'est Sandrine. Olobi ko kanisa ebele esali yo mawa. Mais mawango raisonner faire Marie Misam tient pas en arrière. Mais pourquoi
bolingi ke bobuma groupe ya Marie Misambo, groupe ya Marie Misambo et Panzani mona na mona ke côté na ye pourquoi likanisi wana ke boninga te ke bobatela nini ya na bino Marie Misambo mama na bino. Merci beaucoup pour la parole. Oyebi lelo atteint la musique profane, la musique religieuse, et ça vraiment pas si au monde que leader azate et puis makambo continuer vraiment ndenge zalaki, et ça vraiment pas si. Et né to zala wana mutaza na vision na ye. Mutaza ndenga monela makambo. Ndenga ser sombre na monela. Ndenge yo monela ngote ndenge musupa monela ngote. Ngana ko zala la souci wana na volonté wana ke loko ezala bongo musuko baninga mususu bazana ngote. Donc ils a vraiment pas si je ne condamne personne et Tomi yebi biso moko. Pourquoi makambo esimbite? Pourquoi makambo esimbite? C'est que beaucoup qui vraiment na vision ya Marie Misambo te to bozaki entre bino na bino bo moko ezala gite. Et ce que je peux dire nakolo ba ke to kota bien la vision Marie Misambo te. Ah bon? Oui, to kota qui dans le sens que volonté wana. Bamusu bako za na volonté ya kosala, bamusu za na ngote. Pour ça na lobby que manque à soutien na mamuta lokuta. Pour le lopo muta soutenir yo, ata nzambe na likolo asenga muta sala un pas. Et puis le reste nzamba osenga. Ezande mona bata mukili lopo basunga biso et sengi biso moto sala un pas. Moutamoni qui a besoin de volonté au sala boye, botika to soutenir bango. Bon si longtemps on est là, vision et ça mou poussé, tout le monde a tel bosso. Donc yango monique makambo itambola na ngo bien te. Makambo itambola na ngo bien te. Lelo to robeta le sous le solo ya Marie Misambo te à travers na ko ba mettre ba œuvre na ye groupe na ye disparaître et ko exister du sous te pourquoi pas que beaucoup qui peut-être que comment dirais-je que bomeka un peu reconnaître que pasteur Sonia Kafuta abana ko sunga bino en tout moment non. Qu'est-ce qui n'a pas marché au juste? Oui, le pasteur Zao Kosunga biso na ko le baké tant le bi comme Marie Misambo. Ba œuvre ya Marie Ezali. Groupe ya Marie et Koufi. Bon groupe na ko le baté ke Koufi parce que ça ba ndeko nga na tikaki kuna. Pour nga na tikaki ba répéter wapi. Na tikaki ba répéter ça sala manasendo et pas pasteur Soni. Il va jouer à répétition qui n'a pas ça. Il va jouer mardi. Il y a très bien que va répéter le société bande bazolanda. Il y a très bien que bande mususu na mo kutaki na okota na groupe mo ya mokili garçon mo na garder comme on. Il y a très bien que bon sauf que na ko vraiment quoi affirmer tes pots. Eza ba mususu batika la kuna to solo la ba santé na bango ndé na yebi na évolution magamba groupe vraiment ndé na tout na raté donc na ko vraiment ko affirmer que kufa tout. Et pourquoi pas que ba mususu ba lela que on paraît que moi na Marie Misambo Ruth a sundola groupe a sundola bino ba musicien il paraît na tchana conditionnel. Bon, nous avons une bandille, nous avons une vision. Ruth a eu une vision. Elle n'a pas voulu travailler avec vous. Là, je ne sais pas. Oui, Ruth. Est-ce que Ruth a interpellé les musiciens que non, Boya Nazana pour ça, tout c'est l'eau, non, peut-être à ça qui a ngoté. Peut-être à ça qui a ngoté. D'ailleurs, on a le but qu'il y a une vision. Voilà. A trouvé que ma carte a groupe pour la carte travailler na binoté. Bon, n'a évité parce que les lots oyo, on a une vision mususu pour ceux qui les lots au lingi vraiment, au bima na identité na caché sur mari. So moi muta bimi na caché sur mari. À salongo à 100% bien 90% c'est ka uta ekona. C'est ka uti na carte ya groupe sur mari. On a le bas souvent. Na komona mwana ya voisin ayeba te ndenge papa ndako wana lataka amona yeka lataka bien mais mwana na ya yebi ndenge bandaka soka bandaka na chaussure una pantalon mwana nda yebi voilà donc d'habiter Ruth ceux qui d'habiter ligne à trouver quitter au fait donc d'habiter. Merci beaucoup c'est Sandrine
quand tu te souviens que Bonzambe dans l'OM est bien pour nos paiements, pour qu'on ait une émission à l'issue. L'OM est marié, mais sans moi. On est raté. Ok, on y va. Butu indi butu makambwe tongwa tani tongwa mindondo bangunya batelemye balingi babebi sae butu indi butu makambwe tongwa tani tongwa mindondo bangunya batelemye balingi babebi sae papa je ne sais pas pourquoi tu m'aimes comme ça ngai nabelela kilisungi ya bato basalisa nganga na zuite na beleli lisungi ya famille nga kaka zero nani asalisa nga yoyo au-delà ya ba force na ye na monite obele yezinde ya salaka au-delà ya ba force ba pensée ya moto yango nga na goma gola na ya pamba na vina nga yo asalela nga minene kaka Yesu ya nonanga Yesu ya nonanga Yesu ya nonanga Yesu ya nonanga itatoyo sembola loboko ya tolingi tomona ndebika mwa ya magamu ekomisaka ngai liboma banzambe mosusu ya mokili balemba na ye kumama Yesu oh Yesu yo ye mozanduni salele. Bon, voilà, Bonzambe, na Bonzambe, Lola, Ezofuta. Moi, il faut que je mon mari. Merci. Félicitations dans le Yembo. Merci. Dans le Yembo, malobani ne touchera yo chaque message ni no kobi koloba o yo kanga vraiment dans le Yembo. Pour na kanga premièrement c'est que au montant to lalaka makambo eleka na butu to ba ngote. Donc surtout ka boye tongo tani kamo ekomeli yo. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Quand tu l'as, la canzo te koufi nango esprit des osala. Maintenant, ce que l'amour qui n'a tongo, on ne se salami na butuana. Ba réalité dans mon vivant on a tongo. Ne ayembi que butu indi, butu makambo tongo tani mindondo. Donc spirituellement, quand la personne n'est pas forte plutôt. Ce que l'ongité na butu na moi au long a pété. Makambo tant que butu indi butu makambo sami na butu na makambo ne sami na butu so zaye makasité. Yeba ke na tongo mindondo ndeko ya. Vraiment. Ah. Donc bangune ba telemi ba liba bebisa et tout. Voilà. Donc ce que lisungi na biso utaka pa na Nzambe. Parce que Nzambe wana amunda makambo tango ye abundeli yo. Tango abundeli yo, siko yongo se omara lobi, je ne sais pas pourquoi tu m'aimes comme ça. Pourquoi Nzambe on a bundeli nga? Parce que ceux qui Nzambe ba juger biso vraiment selon penza ndenge to tambolela ako bundela biso te. Mais selon grâce na ye ndesa la que abundela biso ce ko bolingo wana omona za otuna que je ne sais pas pourquoi tu m'aimes comme ça. Vraiment. Voilà. Et yami balé côté na bisembola loboko mutu aza capable de osala nyonso ezaka Nzambe. Yo do senga Nzambe asembola loboko ne to mona bolamu. Liboko mutu elembaka. Na ba famille to mona ngo mutu ko sembola loboko asungi bweti alembi abia na lembi bino pe bo misalela. Mais Nzambe wana banda mukile banda ti lelo alemba ta sela biso ka bolamu. Donc toza sensi osenga ka loboko na ye esala na ba vie na biso. Merci beaucoup, ma sœur Sandrine. Disparition, il y a Marie Missamb. Et c'est là qui ont béni. Nous, comment on vivre Marie, maman, ou avait maman Nabino, Aza du Souté. Ça vous fait comment, maman? Et oui, papa Balimbi Sangani, l'eau dans l'eau. Au moins, les bana, papa Kokoufa, bana, bakola bien. Sous bazana maman. Maman ko décidé à vivre vraiment dans le bal à le souter. Na beaucoup la rabana mais ça passe papa bala les sous pas beaucoup la bana Colimo et la sœur Marie paix à son âme et ça la passe makasi kaka na biso te mena mokimo baboye biango na groupe et ça la passe parce que botika li to tika la kapenza na ba frère na ba sœur le kola ba orphelin donc mutom tazoyi bako se ressaisir te ba te bo banda wapi bo sukela wapi. Et ça la passe, si le lot est comme on ça la passe. Parce que ça l'eau mususu et betami botal yo résolvi à ceux qui mis ça qui awa ndalinga salango. Comprendre?
surtout na bete bakuna nzembo ya Congo le basala nzembo Congo awa na raisonner ngabia so misa zaki awa biloko alinga sala ba basala nzembo corona na tali ngabi so kazala ki biloko alinga sala parce que ya dinga ko sala biloko na vraiment donc na lolenge mo be kaka ya kiye quoi alinga vraiment ko se différencier na batu lokola asala ndenge mutu no so asala te voilà donc tout le monde a ba vide wana ça fait mal au cœur vraiment. Ouais. Merci beaucoup maman et message nini okolo bana ba musicien chrétien. Message na oloba eza que ba musicien chrétienne tous à la ba égoïste premièrement. Soko ka ba groupe biko préparaka. Bato ba ko succéder. Oui. Tous à la ba égoïste te uzawana ka yo iba kizanzo pilembaka un jour okolemba mais soza na batu na yo oyo préparaki pe à son nom papa le moloto mona groupe na ndenge ezali bien que ba premier kozanga te mais mona groupe papa le ndenge ezali de ba musique chrétienne toza na bolingo ya ko formaka tango za na makasi ozo luka déjà préparaka déjà génération mo boye OK le soko lembi ça ka bien papa au vande bozo ko kasute o lembi mozo tala bano yo bimisa ki ba osala oui le zara au monde que le musicien qui mona simane pe na groupe etelemi kaka loko akaka ye moko azali et ape na passe makasi en plus to za na bolingo te ba musala to sala eza biso te za nzambe et toyeba que soki toza o toza lelo ba bengo nani archibishop soki nani sona yeba que tout ça c'est à cause de l'œuvre de la croix. Alors il y a le quoi mutu ozu biloko ninzungu elamba biloko wana olio sepela biloko menjungu bwakisi nzungu ngo nani nzungu ngo zande Yesu wasale musala munene na croix pona biso tobosani Yesu tobanjo wela ka obiso to omona na obiso to ozwa kombo Yesu kute komo kita makasi nde na bondela bandeko na nga ba musicien ba yaya na nga ba papa ba mama tozonga na source toyeba source na biso toyeba nzungu na biso oyo elambaki biloko tolia lelo tosepela nango œuvre de la croix. La croix seule ne sauve pas mais l'œuvre de la croix qui sauve tokanisa ngo donc on a koyi sa bandeko yango wana plus tozana na bolingo entre nous. Merci beaucoup maman Sandrine. Est-ce que tozo kota na album na yo? Oui. Toi vas-tu le yembo toto kota directement? Ndenge olingi ya papa toi sur le yembo. Olingi munino? Non c'est pour remettre la bisoga. Ngandi melanzamba ba defie yonzambo yo wonzambo yo yonzambo oyanga gidiza motse na yetumbelo kolona ngaye badifye minene nzambe nangaye yoza oyanga gabola mayi bitani mibale bana isalele bakatisi nangambo nzambe nangaye oyanga besa bomoina oyo basanga bomoye lakizanga oya yo asala onzambe nangaye nzamba misamwe nandimela zamba badefye misamwe ndimela kinzamba badefye ngape nandimeli nzamba badefye Alvine ndimela nzamba badefye agoyoga yo ganga makasi ya sala bikamwe ndimela nzamba ba yebisa ye azoyoga yo oh yeso yo nzamba bikamwe bonzambe na bonzambe lola ezofuta wow. Est-ce que vous pouvez dire que vous avez remix moko ya banzema Marie Misamou? Est-ce que vous avez bien? Oui, merci. Pour ça, la remix, c'est un problème. Et premièrement, il faut dans l'accident de quoi je suis capable, dans l'accepter, ni na zoapé à travers la sœur Marie. Mais la banzema n'a pas la saline. Mais bengle moi mike ya basi ya biloko sœur Marie na tiango na kati. Le bac asini ne ozo pas mais ozo na ba
c'est le but que la qui s'appelle Nini n'osait pas Marie. Oui, ce qui le lot mutaboyi misa mon habité ce qui a outil planète Nini. Ouais. Les lots au monde même l'habillement, l'accoutrement, na koyemba et belé ba sœur belé ba comment oyemba bongo. Malheureusement la sœur atika vide munene net to ba vide des ala boyi bien on vide des ali. Banda sœur Marakena et ba mingi ba komoso moni ba suki samu ba jupe minene ba robe kalezaki soko lati jipa munene bongo leka ba seka yo mais sœur Maraya pesango comment dit a pesango a fulango comme ne ba lobaka a fulango quoi so lati le pays pas munene mulayo so le kapo tambola les mais bosso zaki so lati bongo le kawe alati ni nango na zo belé et puis kozwa bilom chose spirituel bilom chose spirituel ko copier na yo ko copier mais ça bilom sous batali boeti a comité mais bilom so salon muta sutuki on est biloko comme ça divin bazoango boeti. Merci beaucoup ma sœur. Toujours dans le cadre de l'émission na biso nzela ya Lola o meme biso message alors on est tindaki ko ça l'album na yo moko tracé nzela non. Premièrement musique dans le basson l'art est dans le sang. L'art est dans le sang et ça te que na yembi kaka po na sœur Marie pour na sœur Marie non na yembaka bien na yembaki parce que ezalaki déjà na kati ya makila donc cela n'empêche le lopo sœur Marie kei au lobi que le quoi sœur Marie kufi sili non le quoi sœur Marie kufi to ko va na bongo te fona bimisa we za kati na esala donc musique eza na kati ya makila na nga donc yango na mo le quoi maman za shooter bon na sala sikoyo sala sikoyo loko bobomi groupe na ye ezali société te to bomite tika o sala na yo non to bomite papa na isa que ne bandeli muto mutasa na vision na ye OK voilà ba monsieur ezalaki avant que ya sala album il faut koyoka voya nzambe nzamatinda yo siko yo ezali olali olamuki bonon met mama azali société groupe on peut exister de société tika mamona bimisa album na ngai moko. Bon, ils avaient dit que nous avons fait l'élection de parcours. Ils ont quoi Moïse, nanda quoi Pharaon. Ce qui Moïse à l'écart nanda quoi Pharaon dit. Tant nous avons dit qu'il y a banga makasi. Mais tellement Moïse à l'écart déjà nanda quoi Pharaon a kolikuna. A yebe jeba tactique à Pharaon n'engezala. Nous avons balubi natinda ka yeka kamuto yebi d'aba tactique à Pharaon. On a banga qui était. Le lit que le bas que ils ont dit que quand Pharaon zamba lobe lingano. Dès le début, dès la création, nous avons dit que nous avons servante. Servante, nous avons dit loyemo. Mais c'est qu'il faut les kesika moro boye. Pour que nous ayons mayele, nous ayons le linga kusalela. Oui. Merci. Ce que bimis album, on se sentit que tant y a nzambe koki to ezata non de koki au sal album. Ton angaite to nzambe. Ezata oye bien on est ezata nzambe. Mais bien on est ezata nzambe parce que la Bible nous dit que Dieu nous parle tantôt d'une manière ou d'une autre. Voilà. Et le sentiment peut en autres le baga. Oui, ce qui sentiment d'autres est indio. Au comme la souke loko anate. Ah, netuyo. Au comme la souka te. Netinga les sentiments d'autres parce que na aucun no ti souka ndenge zabwe. Mais muto. Miebe déjà que non. Oyebi zela na. Zela. Oyebi soko moni mwana so so vimbi na nzungu. Hein? C'est que maman zana si. Donc ce qui nga sœur Sandrine Kasongo nazo loba lelo nazo loba nazo frapper poitrine parce que il y a quelqu'un qui est derrière maman zana sima na maman zana si et maman ngo ezanzambe ngana osalela ona lobela awa oui Pierre azaka na nzambe oui bien sûr betelo li sola Pierre betela ngana nkasi betela ngana Jésus te et ça a bien fait que les cannabis sont tout ça promotion et album. Oui, donc il dit que le baquet nazo sala yango na ba sentiment na ngamo côté. Franchement na yebiso so na ba sentiment na ngamo ko mbelo to komia te mena kuta mpe na yote. Po tango zo bunda yo moko. Papa to kuta na makambo ndenge na ndenge mais tango nzamba lo baquet non c'est moi qui t'envoie. Et sa vision après ça na provision. Voilà. Après sa vision la provision donc en bref ce que je peux dire na moku c'est que ça va sentiment na ngate ndezo sala il est temps
oui. Tant Yanzambe. Zato Nzambe parce que il faut ba Moïse bazala, ba Josué pe bazala, ba Élie bazala, ba Élisée pe bazala. Lelo Marie Misamu bazala ki Moïse, bazala ki Élie accueilli. Pourquoi pas ba Élisée na ba Josué babima. Vraiment. OK, message y a album, c'est votre premier album. Oui. Les albums tout na ils ont maxi single voilà. OK, combien de nzembo ils ont en 4? Ils ont 5. 5. Toi est-ce que moi extrait ya nzemoko parmi banzembo ils ont en 4 ya album moyo c'est Sandrine. Oui, nazoyemba nzamba makoki ezanga ndelo. OK, on y va. Mbolamu Yesu salelanga na bomba na motema nakoki ta yango na bimisi natalisa batoke yoza bien. Na parcours na ngaye n'espère ma ta grandeur amour nzambe pana yo Yesu vraiment papa oza bien po bapasi oyo Lazare bimaka pene o meriche na vie yango ekomela kingaye angai na komaki penaliwa bato nyoso bakimaki ngayo nazalaki kozela liwa ememange sikeli ngi po bapasi pe bilelo yango ekomaka baminanga ye basheke pe ba déception elataka vinanga mobimba nzambe o nani yango na betela ye lisolo ya bapasi nanga atolanga te yeso yo kasi nzambe ya makoki ezanga ndelo aformata badone ya vinanga ye impossibilité ekoma possible na vinanga alongola ngai elamba ya sonyo yo balatisaka ngai abikisanga na maladie bamedecin badeklara incurable apesanga mpe maloba ya koloba kodefie bangunia na ngai yango nabengi ye nzamba makoki ezanga ndelo yesu yo nzamba makoki ezanga ndelo nzamba vinanga ye nzamba makoki ezanga ndelo solution ya vinanga uta yokota na motemo rassuranga na koma ko vivre en paix. Wow, bonne famille na bonne famille le lift message ni dans kat na nzembo yo message ezaka nzembo ezaka le Dieu de possibilités illimitées. Comment ça? Oh batu balemba na ko sala on nzamba salaka. Ouais, déjà par exemple ok musika te. Exemple corona kaka. Exemple moki. Parce que le lot aux en Afrique so muta beli faut ba kimise mbangu na poto. Tellement nzamba mayele tas ko makambo e bandeli ndekuna. E bandeli kuna bato bazala mayele koleka. Mais ce que likamu e komeli bango o ba ko maîtriser te. Na suka nzembo na yembi coronel mbani ba médecin ba bwaki maplome bataleli Yesu ba médecin ba lembani corona donc mutuno so komika sport komika e panzambe on le roi Marie au quotidien et le roi maman OK na quotidien ngo voilà donc lemba na batu ngo nzamba salaka place batu ba lo ba keno esili muto asuki nde côté nzamba yaka ko banda lo bité sili nanti yo no ko profiter même ça ndeko moko oza na problème au monde kino na suki na nga awa mais ba que il y a un Dieu de possibilités illimitées o asala o batu ba ko ko sala te azali kanzambe yo mona bi kino nzamba za mukolo nzamba tangati. Merci beaucoup nzamba za mukolo nzamba tangati na olingolo bani nina lo ba ke nina ba nzamba tangate logique batu yécoute tala été. Dans la minute, on sera épisode que non, Alvin. 1 plus 1 égale à 20. Yon di makaka. Pour y moka ibinde ni na osala pour comme 20. Donc t'as vu le ka logique non? Awa yo loko la niveau de type no suka awa place au sala te. Yo pende loko tanga te mubala na ko zote pour ya solo moi c'est nzambe atanga te bi ba logique bana batuti. Yo to ba ke nzamba atanga te. Dans la minute ko sanga ki non. Pour me gatanga te bato mukili ba 1 plus 1 égale à 2 mais 1 plus 1 égale à 1. Ce que so tuni tout ba non 1 ngo po 1 ngo ezala nini neloko nini. Po to zaka mi balelo ata to bala ni to aka 2 personnes na ndako 2 personnes na mbeto. Mais ya le égale à
donc nzambe atanga te ba logique abana batu nzambe ayebi yango te nzambe aza mukolo babi mukolo aza likolo avai na se mwana mokolo aza likolo nzeta mona te koleka mukolo avai na se donc nzambe aza mukolo nyonso to osala ozokanisa olingo leka boye ntango okota ya mukolo sa ebeke ne okota bosuka na yo ozonga kaka donc nzambe a mukolo biso to abaleki to abana to yoka mingi mukolo. Merci beaucoup maman Sandrine. Titre et album Mezzanine. Et ça à cause de l'œuvre de la croix. À cause de l'œuvre de la croix, ouais. Au cours de ça, quand même aider biso aux affiches. À cause de l'œuvre de la croix. Et pardon Ningolo Bani. Message clé ni les anakata. Message clé za awa. Et ça que nous sommes autoza. Les lots. Et ça à cause de Moussala Yesu Sala Nicolas. Oui. Nous étions tous perdus. Tous allons à Bakoufi, mais à cause de l'œuvre de la croix, nous avons vie. Cette vie qui était perdue dans le jardin a été retrouvée en Jésus à cause de l'œuvre de la croix. Donc, voilà. Donc, il n'y aura qu'à œuvre en attendant. Parce que l'album Osali Mama, 5 chansons, ils ont un producteur et un clip et au combien niveau ni juste. Ils ont autoproduction. Ils ont donc non nous clip et silité tous en ont plein de tournage toujours continuer le tournage de clip et ils ont la maison Lunox au bao sungabiso. Mais ce il est que de moi mon ami que non c'est pas un message alors que a paquet a moyen que pour que nous savons que tout un album et comme partout distribution là partout que a songa vraiment ce que a zwango na net que producteur mo abimi to distributeur mo ko ton de mo dans la musique abi que non a vraiment ma coquille message en collé comme partout a coquille ko benga to comment wana fo abenga biso na numéro na biso to akomela biso na numéro personnel na numéro aux autres tout à l'heure là et deuxième combien de Olobi 5 titres nini ya bosso à cause de l'œuvre de la croix. Yami Balé Zanzamba makoki zangandelo ona utu yemba. OK. Yami satuza umela mo centre. OK. Eza una mo centre yami ne ezali lokota Bible. Lokota il y a 5 Il y a 5 ezali rachetons les temps. Je crois bien que prochainement, il y a beaucoup de Mozindo, il y a Banze Mounion surtout, mais dans d'autres tickets là, message Nini Okopesa Yasuka concernant votre album, concernant Moussala Kitoko Sali dans l'album. Nazo Senga premièrement, na bana nzambe nyonso, bono so balingaka Sœur Marie, bo balingaka musique à Sœur Marie, Sœur Sandrine Yeyo. Quand vous allez se retrouver na Sœur Marie, Sœur Sandrine Naza Awa, Nazo Benga Bino ebele, vous soutenir œuvre Oyo. Boyo Kabiso, vraiment vous allez discuter. Et là, Nazo Senga Ngwana Batu, nous sommes à Sœur Marie. Vous allez qui musique à Sœur Marie, et vous se trompez. Sœur Sandrine, Nde Aena, identité, il y a la Sœur Marie Misamo. Identité donc, qui bon Zambé, non, non, qui bon Zambé. Identité, mais Azala qui chrétienne, n'est-ce pas? Identité, Azala qui chrétienne, n'est-ce pas? Oui. Na bon Zambé, na nyoso. Qui bon paganité, mais qui bon Zambé nyoso. Nyoso, vous avez que Luka, vous avez que regretter ma casse. Sœur Marie, vraiment, Kenda passe. Sœur Sandrine, Aza Awa. Pour se retrouver vraiment. Et Nandenga Mabete na Lobaka que je suis la remplaçante valable de la Sœur Marie Nissam. Merci beaucoup, Maman Sandrine. Votre numéro de contact c'est plus 243 82 33 57 783. Plus 243 82 33 57 783. Comment ils allaient Sandrine Kassongo. Attends, na Facebook même combo. Na Facebook na koma Sandrine Cassandra.
Cassandra. Ok, Sandrine Cassandra Facebook. Numéro PC d'appel na WhatsApp, hein? Oui. Yango na se nazo tikelo au plateau. Oyembe la biso sunzembo moko ezakati na album aussi c'est émission. Côté peu de souci à Marie Misamo Sangi. Si j'attends caméraman au talissier caméra. Nekulu suye swalonga biso pe toza balongi amema mikumbananga yango nazalaka na dete moralo ya kokumisa tato yo à cause de l'œuvre de la croix. Nekulu suye swalonga biso pe toza balongi amema mikumbananga yango nazalaka na dete moralo ya kokumisa nzambo yo à cause de l'œuvre de la croix. Amema mikumbananga yango nazalaka na dete moralo ya kokumisa nzambo yo à cause de l'œuvre de la croix. Nous étions tous errants comme de brebis, chacun suivait sa propre voie. Et l'Éternel a fait retomber sur lui l'iniquité de nous tous. Panga mezinga kwa mimama, betutu zinga kwetu yenza yeye matanga pasimame. Panga mezinga kwa mimama, betutu zinga kwetu yere, mambo mingi mame. Tuyambula mambi tulanda Yesu mame totika mabe tulanda Yesu mame panga mezinga kwa mimama betutuzinga kwetu yere mambo mingi mame fanda na kiti ya bonzambe na yo umela mosantu masazoli ya yo Ezaseyo Yesu, Ezaseyo obongi na bonzambe. Ezaseyo Yesu, Ezaseyo obongi na bonzambe. Ezaseyo obongi na bonzambe. Ah, Ezaseyo obongi na bonzambe. Magati ya vale ya baka ego magamba zipona moto ya kotala yo atako motema eboyi séparation okomona kaka ezali koyela yo nakima wapyo avina nga ekoma lokola monganga oyo ya kuexamine magambo ya mabeto ya malambwe yo nzambo temona nga yo moninga zoge yeli yoteo okoyeba o kilona yangote moninga zoge yeli yoteo okoyeba ngo mbazina yangote baninga njoge suaka boyo baninga njoge suaka boyo Naemba na galabaka naemba pena sosio naemba na mpongo naemba pena zalanga bigamwe lelo naembi na mokili kombike oba bengi matolo ya minyo kweleke ye mampasi mpeleki bangunya batsabi balobyo osiaza mosala nzambe ngabe na baluki na taliyo na lobilo la efunga mampona ngaye soki natali libondelelye libosa ba profete abala asenga kilo la efunga mampona ye moto ekitaki etumbaki etumbelo yango ngabe na sengyo lola efunga mampona ngaye bikamwe koloyo Jésus lola efunga mabonanga ye bikamwe yangoyo nazengi bikamwe na mona ngana temoye bizika nosona kokende batoba mona na miso osalelanga minene nazengi bika mwana mona lola efunga mabonanga voilà